Primo, nous allons jeter notre regard sur la religion. On n'oublie pas que la RDC est un pays laïque, d'où 90% de personnes sont de chrétiens. Alors peut-être 20% retrouvent certaines religions. Mais cela n'empêche aujourd'hui de pouvoir parler d'autres religions aussi, savoir leur point de vue, comment est-ce qu'ils vivent, comment est-ce qu'ils croient, qui est le vrai Dieu, parce que c'est une question qui pose aussi de controverses dans certaines langues et dans certaines bouches. Alors aujourd'hui, on va en parler avec plus de précision. La seconde partie ou la partie secondo, nous allons parler de la politique en République démocratique du Congo. Voilà la situation politique de l'heure. Il est déjà sur ses plateaux. Lui, c'est qui? Il s'appelle Ngunza Bokitiboto. Il est délégué et chef spirituel de Kivuka Boyele Bompa. Je pense que j'ai bien prononcé. Boyeli Bompa. Motemingi mama na biso. Boyeli. Bompa. Boyeli Bompa. Il est colombien. Tropé Sabino Ndimbola na Bozindo. Tu es bakasi ndi bolango motu na mbala moko yango yote. Lisanga oyo ezo kosangisa bankulu to bayi o basalelaki bakoko na biso bayi basalelaki na kiboyindo na biso nde mpona kopesa lokumu na bango ntango tosangani na kati ya bamasanga to tokeli bamasanga bamasanga esengeli. Alors, tout le monde a une tenue à la vert, ils ont une tenue en gros, ils ont annoncé Ninito, Boula Tarakaka Boueni Kolobani. Matondo mingi, mama na biso, na motuna, elongo pe na ba ndeko ba ibazo kolanda biso, na biska bozwami. Ya solo, tata mokeli akeli biso bato. Ndenge akeli biso bato, azwi kibomoto atye kati na biso. Nde na kati ya kibomoto ane kolingisa na biso, maemanso o moto asalaka na mokili. Esengi ayiba yango. Botuni biso motuna ndenge tolati boye ngeta eza teni na biso ya bayindo tolati couleur ya mayi ya pondu oyo ezolakisa nkita pe bomengo na biso tolati bokomona yango eza na langi ya moyindo oyo ezali loposo na biso ya bokasi bokomona mayi ya langi ya mosaka oyo ezali bongo longengo moyi ya tata mokeli ezongengisa mokili nde ntina wana bomoni tolataka oyo tolataka eza na signification na yango. Sikoyo motuna moko na kutuna na bino, est-ce que mpona bino Yesu azali nani? Matondo mingi mama na biso mopanzi sango elongo na bandeko balandi, mpona biso Yesu azali motindami ya tata mokeli na loposo pembe loposo pembe donc ngeta. Azali mpona ba yindo te. Bon, na kolikia soki tosololi totala mokili na lolenge yango ezaleli na lolenge tata mokeli akeleli mokili akaboli mokili na baloposo lelo oyo soki bolobi Yesu atindami mpona mokili mobimba na kolikia mama toza biso na bino na kata mokili christianisme eza seule religion te na mokili. Soki toke pa ba arabe tokuta bango na islam na bango, soki toke pa ba chinois tokuta bango na bouddhisme na bango, soki toye pa na bango mindele tokuti bango na christianisme. Kaka biso na afrique awa nde toza na point d'interrogation parce que awa na afrique tozo ndima na christianisme na islam na bouddhisme pe bongo na bongo yango afrique ezo se retrouver na situation toza nango lelo matondo. Sikoyo nalingi penza tozonga mwa sima nabanzi ete na lopoto baloba yambo yako sote. Il faut les prendre à moi si, mais il faut reculer. Avant de mieux sauter, il faudrait reculer. Tant on a une historique, une histoire, na bino. Le lenge kani, religion, na bino, il y a une naissance, il y a une botama. Il y a une suite, il y a une lutte, il y a nani. Oh le lo, bino, et ça, là, beaucoup, il y a religion, na bino. Matondo mingi, maman mopanzi sango, elongo pe na bandeko balandi. Tokoli kia bakoko na biso, pour le bito zonga. Bolobi tozonga po tososola malamu esika tozana esika tozokende me lelo tozozonga penza na kozonga ya esika mokili euteli te biso kozonga na biso tozozonga partir ya 1482 1485 1491 esika Rwanda nzinga kwa ikozwa batisimo nzoka
yamboroa nzingangu azo batisimo na royaume Congo mindele tango baye bakuta ki biso bayindo tozalaki na bonzambe na biso et lokola tozalaki na bonzambe na biso nde ezalaki kolingisa ete maimanso o tozalaki nango posa sur le plan spirituel, sur le plan scientifique, sur le plan politique, tous allez commis que les lamaïo, tous allez qui n'ango posa, po, tous allez qui n'abonzambe na biso. Mais tango tu es toti qui bonzambe na biso, tango rwanzinga kwa eko zo batisimo, le 3 mai 1491, ne sali ke toti qui ko kamba manakata ke li likolo na se, nzambe bako na biso bazalai ko belela, to komis ko ko kamba ma na Vatican. Parce que les alaki ba prêtre ne ba pesa ki rwanzingaku batisimo. Bozomona, alors tu es ko ko kota na système oyo bango mindele bakumbeli biso o bango balingi to zalela donc to tika ko belela la milimo na biso to belela la milimo o ya bango bapaya donc oyo... ezala milimo ezali pona mindele na milimo ezali pona bato mwindo mais matondo mingi mama na biso to yebi ke mokili ndenge ke lami na milimo milimo bakelaki mikili ya mindele na milimo bakelaki mikili ya baindo buke senezali soki totali même na ba matière première na ba minerai milimo bakelaki pa na biso ba diamant o bakelaki pa na biso cobalt o bakelaki pa na biso coltan na ba pays musubera ba mikili musu ezate donc le bakeli milimo pe eza ya kokesana donc ba indo photo belela ba milimo na biso ya ba indo to tika pe mindele ba belaka ya bango ndenge pe ba chino ba belaka ya bango ndenge pe baraba belaka milimo na bango et milimo na bino tango bozo belela yango molimo na molimo eza na role eza na musala na yango etango beleli yango inspiré yo musala oyo asalaki yo posala yango na musuni siko yambo na pusa na penza na mituna na moni olati eloko wana na yebi tso na kobenga ngo ezali nini na moni bazo dessiné to kobenga nani kombo na yena nini rappelenga ko mama kimpavita mama kimpavita ya zali na role nini parce que na mona kabino bino nyonso bozaka toujours na kolati eloko role nini vraiment azo jouer na kati ya makambo matondo mingi mama mopati sango ya kimpavita baza na role munene pe ya makasi oyo bazo jouer na kati ya lobby kwa baindo ya kimpavita batelemi na 1704 batelema na 1704 na kotala ben justice tango to tiki kiboindo na biso to yesi ko na kata systeme ba paya bakumbela ki biso nde systeme wana ekumbeli biso pasi minyoko baliwa ya balolenge oyo tatamo kela lingeli te pona biso nde wana atindeli biso ya kimpavita na 1704 po aya kosangisa biso baindo na kati ya bomoko parce que mundele tango aye eloko liboso sala ki po adimine bokasi na biso bayaki kokabola biso soko tali na charte de l'impérialisme balobi divisé pour mieux régner donc bayaki kokabola biso biteni na biteni po bokasi tozana ngo tozana ngo susite po bango ba profiter nde wana ya kimpavita bayaki na itinda ya koya kozongisa biso baindo na kati ya bomoko soki tozongi na kati ya bomoko bokasi ezali nde toko faire face na mokili. Alors, na banzi ete lutte na bino boko koba malamu. Bo reprocha kanini na bato bazali na ngambo mosusu donc na église catholique. Pambate na yambaki papa kusu l'autre fois et si kami penza ye alobi ke pasi mingi o toza komona lelo surtout le plan même sur le secteur politique ezali ko wuta mingi na bayi catholique. Nini penza bino boko reproché bango? Matondo mingi mama mpanzi sango poto yanola bino na mutuna wana soki boko ko pesa biso nzela to meka kotanga mwa extra discours ya roi tanga, lokoti tanga na banzi ete okulumisa isa rapidement po bandeko matondo mingi discours ya roi Leopold II soyez les bienvenus wana zo bisa ba prêtre catholique soyez les bienvenus dans cette partie du Congo belge la tâche qui vous est confiée à remplir est très délicate et demande beaucoup de tact, donc beaucoup de tactique. Musalo bazu tinda bango. Donc roi Leopold Dende a tinda ba catholique awa, ba ya ko kosa biso bonzambe, po bazwa biloko na biso bakenda kotonga kune pa na bango. Tokenda ngona mwa lombango. Le but principal de votre mission n'est point d'apprendre aux nègres à connaître Dieu, ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Il parle et se soumettre en Zambie Mpungu, wana Nzambi bakoko babelela ki vidi mukulu sa dépend bakota na biso, vidi mukulu a Congo Maweja encore et siège encore. Ils savent que tu es volé, couché avec la femme d'autrui, calomnié, insulté sont des mauvais actes. Ayons le courage. Yo tanga yo c'était onaka paragraphe. Parce que onaka paragraphe pour que yanola bino na motuna bolobi pour na nini tozo lebela ba catholique. Parce que lelo christianisme tolo banitia na mboka na biso Congo.
eza biteni eza na bisika biso mais mama na bango eza catholique po bango te bakotaki liboso awa donc formation nyonso oyo evandi lelo na Congo pe na Afrique ezali formation oyo bakatholike bayaki nango nzoka eza formation oyo ekodétruire Afrique na ndenge nini lelo tozolela bapasi tozolela minyoko nanu nanu na bonzambe bango bakumbeli biso katholike baye bayebisi biso bakosi biso ke biso nyonso touti na koko moko Adam na Eve solo wana ezali mpe na biblia ape etalisi biso yango matondo mingi biblia etalisi biso mama tosola na bino mwa moke biblia etalisi biso biso nyonso na mokili touti na Adam na Eve mais nzo tokotuna mpe bino motuna soki bokoyanola te bandeko bazolanda bakoyanola biso biblia etangi etalisi biso Adam na Eve na ebandeli na jardin de place bavandaki babotaki kaka bana mibale Kayen na Abel sikoyo ntango ekomi na ntango ya kobonzela nzambe libonza Kayen azalaki cultivateur Abel azalaki mobokoli bibwele siko ntango moto akoki kobonzela nzambe akobonzela nzambe mosala oyo asalakati Kayen abonzeli nzambe milona bandunda banyonso nyonso oyo azalaki kocultive Abel ayi kobonzela nzambe ebwele nzambe aboyi kozwa ya Kayen andimi kozwa ya Abel eye kobota motema likundu likunya epai ya Kayen po aboma ndeko na ye ayakorekipere oyo ye azalaki nango siko ntango arekipere yango abomi Abel batikali misato Adam Eve na Kayen nzambe ayi kobengana Kayen alobi na ye lokola obomi ndeko na yo ozomerite susu kovanda awa te na jardin d'Eden atindekaki akendaki na pays de Nord Kayen azoyanola na nzambe alobi ndenge ozotindanga na pays esika bato bazali bilembo oyo otye kati na ngai bato wana soki bamoni bakovange te contre ngai nzambe alobi wakovange contre yo oyo akoboma yo na kovange cette fois contre ye sikoyo mokili ezalaki kaka na bato mine moko akufi batikali misato sikoyo libota oyo Kayen akendaki mpo babina biso ntango Kayen ake na pays de Nord ake kobala abalaki mwasi baye kobota mwana liboso kombo Enok bakoko na bango bautaki wapi soki toutaki na Adam na Eve po biblia ayeko préciser nsima ke après 130 ans te bino mpenza na bwanya na bino boza nango bautaki wapi na bwanya obino boza nango pamba te bino botelemeli mpenza bakatoli balobike bakosa sikoyo na bwanya oyo ya bino Kayen ntango akendaki kobala libota wana eutaki wapi matondo mingi yango wana eza biyano bino botunaka bapaster na basango bayaka na makambo wana mpo na koyebisa bino ke tata mokeli akelaka na Adam na Eve tozopesa bino biyano tozopesa bino biyano yango tolongaki tozongisa bino nanu bongo botunaka bango bato bateyaka bino makambo wana parce ke lelo tokaboni na baloposo biso loposo moindo tozali bango bamindele bazali bamosaka bazali baarabe mpe bazali donc bato na bato bazalaki na kwe na bango mososoli bato na bato na kwe na bango e bato na bato baza na bakoko na bango donc biso touti na Adam na Eve te biso mpe tozala na bakoko na biso lokola mpe bashinois bauti na Adam na Eve te baza na bakoko na bango mpe bongo na bongo ale matondo mingi na banzi ete ezali kaka moko ya point oyo souligne oyo etali mpenza bali katholike olobi bango bakobungisa bandeko ebele mais soki mpe totali mpe na liste makambo biso toza komona tokozonga mpenza na histoire totelema nanu kaka na oyo ekoleka mikolo ya lelo tomonaki yango meme ata na makambo etalaki animateur ya seni tomoni kaka plus baeglise mingi okomona efandi kaka kimia ekotala koye mais ntango tobandaki ana 2016 ntango bakolobaki no ifoto toleka na belection tomoni meme soki tokendaki na dialogue makambo ya senko tomonaki mingi ezalaki kaka bayi katholike nde batelemaki en fait église katholike ezojoue role donc l'église katholike a fait plutôt de la priorité électorale asali yango mpenza eloko na ye moko bakosimba tokomona toujours basango bakatholike bakotelemaka meme na likambo ya konsa malonda awa tomoni toujours basango bango bakotelema bino botikali kaka na mwasi ma kotala kaka obe na mosika me bozali bato ya liboso ko juger kaka bango alors que l'église a un rôle important à jouer dans une nation matondo mingi mama na biso mopanzi sango elongo na bandeko balandi ndenge bolobi religion eza na impact monene na kati ya bato po religion eza eteni ya molimo bazoyamba mai oyo ezouta na molimo po batalisa na baoyo baza na mosuni basala mpona bolamu na bango esalamaka ndenge wana soki tolobi katholike nde aza na base dere aza na base ya bacrime oyo esalamaka na congo mpe na afrikeme deja koya kodevie bato bonzambe na bango eza deja crime mobimba lelo afrike na kati ya kozanga bonzambe afrike ezokoka koza sortir te cause eza bakatholike moni bayeli biso yezu na bamaria na bajoseph na bamathie oyo nyonso bango bakumbeli biso baye kodevie biso nzela ya bonzambe
Donc au lieu de se connecter spirituellement na mokila moli mona biso to komi déconnecté et toza inutile na kata mokili eza déjà pris na liboso basala bozomona batu nyoso batelemaka en Afrique pona ko ko lamusa ba africain to zonga na bomoko to zonga na bonzambe na biso bato baza na base pose ya ko bomisa bango eza kaka ba catholique na ko zonga c'est la bine pa ya ki pa vita moni ya ki pa vita batumbisa ye na ba prêtre catholique Bernard Rigalo na Jean Delic ne batumbisa ya ki pa vita na moto ba catholique bozomona lelo bolobi na biso makambu ya senko makambu ya nyoso nyoso makambu ya sala ba système électoral ko bazo sala mais bato nyoso bazo sala makambu bazo sala baza bandimi ya banani baza bandimi ya banani baza bandimi ya ba catholique baza bango nyoso ba chrétien bandimi ya ba pasteur wana na ba prêtre na banani na banani banani siko lokola message na bango eza message ya ko diviser ya ko kabola biso yango wana bomoni ezoko tsaka ba protocole na biteni nyoso makambu ya processus électoral pona société civile banani oyo bayambaki ba candidature ya ba candidat na poste ya président ya CENI ba catholique mais mobeko ndepe lo bibongo mobeko etikeli bango matobolité na bango mobeko le système bango batia yango ezotikela bango bomoni siko kaka na mobeko ango lokola pe bango bandeko na biso ba prêtre ou bazawa baza pe baindo baza na vraie idéologie te ya ba prêtre ya mindele oyo ba sala ki likani ba kela ki maina bango po ba ko dominer Afrique mobeko wana pe si bango nzela ya ko yamba ba kandidati ya ko tala bayo baza na ba kandidati na bango eza valable après ba valider yango mais ndenge nini bango ba ye ba tali bao ba kandidati ezala ki invalide ba invalider ba kandidati ezala ki na nzela te siko batiki ya bandeko ezala ki na nzela ba komi na tina niveau ba koma ki ba voter bango moko batu ba vota ki kuna ba bimisi pe président siko bango moko ba isu ko telemela moto bango ba bimisa ki ozomona ki baza ba semer les troubles to ko pousa na penza na makanisi pona bino fumu kimbango azali nani prophète tonzambe na biso ba mwindo matondo mingi mama na biso elongo na bandeko balandi fumu kimbangu bazali motinda mi ya tata mokeli epai na biso baindo poto sosola malamu po monso lobi prophète okolo ba pe na français kogi ko ambruye bato parce que bakota ngo pe ambruye kana ngo biso mais to limbole la bino fumu kimbangu bino botango boko boya pe biloka mindele boko sale la pe kaka po monte ke bo beza penza bo tabiso pe na mbulu kisanya matondo mingi mama tamso mindele boko sale la ba telephone la mindele pe boko sale la kaka matondo mingi ezali manki information o biso baindo tozana ngo bomoni ba invention même ba téléphone oyo eza baindo batu ba inventa ki yango mais na kibumbu nde ezui caché ya ba mindele wana eza makambo bozindo tokotalisa bino donc boluka bozo information nde boko yeba ni nani o baindo basalaka to ni nani o baindo basalaka to kusana na likanisa mutuna ingeta bango ba catholique bango ba catholique bandimi candidature ya ndeko ko mati na niveau o ba voter après kaka bango si population batu ba kufi catholique banda ko bumisa batu banda kale bobi ba sa sa ka mo to to ni ja li ka ba catholique ko zunga kaka wana to to limbole la bino parce que botuna ki ba crime bango ba sala bobi ke les 16 février ende siko yo te sala kana ngo ezali ka mangonga ti ezali ka mangonga to ko banga pe mwandambo bomoni si to botama deja ne to botama ele ko tikale pa na tsezali wa liwa ato na obanga na obanga yango te suitango nangu to kosima pe likambo a vie après la mort to lobi nano likambo ya motuna na tuna ki kosana fumu kimbangu fumu kimbangu to limbole libino bazali motinda mi ya tata mokeli epai na biso bayindo donc mobiki si aya kaka katango batu bakoti na mikakatano na kati ya pasi bazomona nzela te nde wana tata mokeli kotindela bango mobiki si o amne mamne na lokona oyo ya bi ayeli lokosi donc fumu kimbangu baye na message kouta na tata mokeli epai na biso bayindo poto zwa pole to zwa lumière ya kolongwa na buumbu oyo baloposo nyoso bakangi biso bayito très bien alors tolobela siko yambo ya kokufa to to kabona nayo penza tolobela yambo ya kokufa eloko nini esalamaka après kokufa ya moto na kati ya spiritualité na bino moto na bino tamusubonga bolobake sima ya kozala na biso na mokili sima ya kozala ndeto kenda wapi bongo motuna bongo motuna matondo mingi tokolikia nzoto ya musuneza envelope oya molimo euti na mokili ya molimo eye elati nzoto ya mosuni po ekokisa mai oyo yango yelaki na mokili
soki sili siko kokusa mayela ki na mokili nde molimo ezongi na mokila molimo nzota musuni lokole utaki na mokila musuni ezongi na mabili. Est-ce que ndenge to toyoka kae ke ezali na lieu de tourment ezali na lieu de repos et c'est kape motaki nda kupema tango osayela ki ta tanzambe na ndenge ya solo ke kupema na lieu de repos tango sa soto ke na lieu de tourment c'est pas pour vous la tourmenter yambo ze la jugement. Et tolobi yambona nous pona kotali sabino molimo ezalaka na ona repoté. Molimo ezala na repoté. Et a topé sabino ndakisa. Molimo ezala na repoté. Et bomoni nzota musuni. Tango tambolo yaki musalo sali mingi, nzoto wana ndele mbaka, tango koma na ndaku ozui pongi. Mais molimo ilala katin. Tango nzoto musuni ozui pongi mta bandoto, tio zolo ta bandoto wana ezali esika mayo molimo ezo sala. Donc molimo ezala na limitité. Nous avons un peu pour limiter. Nous avons un trajet moulaï dans l'embi, il faut vendre. Na vanda qui est moulaï, nous avons un peu de il faut na lala. Yango wana. Babilo ka balie de repos, balie de nini. Ils ont un peu de wana ezali mate ya ou bakoumbe li biso ya kokot sa biso ya roulal sa biso pongi. Bomoni, tolobi na bino boye. Molimo wuti na mokila molimo ezui mission. Po ya kokokisa na mokila mosuni. Soke zongi, debo loka moutu akufi. Moutu akufi. Mais si tu as un zongi, donc molimo et zongi na mokila molimo, et que rendre compte, et que tu peux faire un rapport, il y a un peu de temps qui est na mokili aya kosala. Ce qui est un peu de temps, c'est que tu as un peu de temps. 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 Tu as un peu Muso kina magamba Satan wano kima kamususu. Satan za laki nimi ya nzambi toza kolaborateri ya nzambi. Babengana deja, Satan basi babengana ye deja. Babengana ye wapi? Azoze la, babengana deja na lola. Babengana deja na lola. Ayawa na mokili. Malheur à la terre, c'est que dit la Bible. Malheur à la terre car le diable est descendu avec une grande colère. Ok. Siko nzambi ye moko wako ki Satan te, nda tini siko sape pa bana ye. Satan pe na jugement na ye. Satan pe azape na jugement na ye. Ndenge pa zabo ye pa zoze la jugement Satan. Yango moni alingi te ke akufa ye moko. Yango moni seta ako luka luka bikere ma musu puba akufa ye longo. Donc liwa muta sale ngwa za Satan. C'est non bino. Bon, liwa muta sale ngwa za Satan te, mais on essaye de réfléchir parce que Satan denga zabo ngwa za deja basi ba bengane. Ah, on a le koto kulu baba expulse ba bengane kuna na lola. Mamba te adina yiko zwe sika nzambi. Yango moni ba bengane Satan. Alors, ça t'a causé la cacamane et elle n'a pas fait un peu de coups. C'est un moment à cause de la bonne moquille comme qu'on a coupé parce qu'elle n'a pas fait un peu de coups. Satan a la camoutou, Satan a la camoutou, Satan a la lingue mon coup. Non, tout le monde a coupé. Mais comme ça, on a coupé. Parce que pour nous, on a le même moment à Satan. Mais ce que tu as dit, c'est qu'il y a un peu de moquille, ma bena sikoyo lokola tata mokili yangi saki bino boye na milimo oyo tata mokili akeli na mokili molimo na molimo eza na role na yango soki na ngambo ya mabe tata mokili akela milimo na ngambo ya malamu tata mokili akela milimo bomoni bana oyo bazosala bazo désobéir na tata mokili bazo mérité etumbu bongoti bazo mérité etumbu bano bazo tosa mai tata mokili alingi bazo mérité ni mapamboli bozomona siko biso bayindo lokola tozo tosa tata mokili te na biso nde yango tozo souffrir toza deja na kati ya dans solo bit lifelo a supposer que afrique eza deja na kati lifelo afrique neza beza deja na kati lifelo lifelo so eza place au passé ezala biso bayindo toza ka tozo vivre likolo ni ya pasiti tant yo ko boko bangi donc lifelo biso to kanisa ke ezala kanango te kasi bayeli bino biloko ba dessin lifelo moko ba dessiner le bino kuna moto epelaka kuna bayeli bino lola ba pomme rouge ezala kanango mais apo penza ya kweza na kati ya makomi ya biblia penza nde etali si makambo na so tani na kati ya apokalipsi sika pe penda e revele biso ba makambo ne so nga na za ko loba awa esika to kata kasi pa joana ya bible to longola yango te eza bino bino ba zotu na metuna biso tozana poto yano la bino pe to susolisa bandeko bazolanda biso bomoni omoye loko zobo mabiso bayindo ezali mikanda na ba dessin oyo ba mindele ba yeli biso ndi yango komi ko bangisa biso donc soko tali na dessin bo tali li felo ezala kande kuna mot lola kuna sampe awe pa na biso soki ba pomme ezala kana lola mais to moni deja ba lola sa bimisa la biso deja ba pomme mais to lona ba pomme to créer par to ke lola na biso soki na lola kuna oto zo zele ezala ka ba pomme na ba nini na ba fruits ezala kuna mais ape to zana ba fruits kasi to ke la pe lola na biso li fait les ali monte monte les place au bat bazika mais en Afrique tous aussi ka mon toi sali badatongo ti na pokwa li lokote
Yango tolobi na bino na mokili ya molimo lokola molimo ezwaka musala pona ya kokokisa na mosuni. Tango molimo ye na mokili ya mosuni ekokisi mai oyo batindelaki yango te. Tango ekozonga na mokili ya molimo nde ekokuta sikoyo jugement oyo bakoyebisa ye osalaki oyo totindaki yo te. Ozo mérité boloko. Très bien. Alors, toko pousse na maye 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 mboto kabolana yo poto to embrasser rapidement. Deuxième partie à Eteni Oya Tongo. La bandi ete bozala kana lulenge lulenge na bino moko isindenge bopesa na kabambote. Pourquoi lulenge wana bodmeke un peu kobima? Tenge biso tolobaka. Bonjour. Bino bozala kabongo te. Pourquoi lulenge na bino wana izala kaka kabongo? Soso lisa biso na ntoyeba. Matondo mingi mopanzi sango na bandeko balandi. Bolobi lolenge bino bolobela ka bonjour. Na besa na bonjour ezana na yete parce que za kota na te. Bonjour, bolobi na français. Na ko liki mama na biso za français te. Mais nous sommes un pays francophone quand même. Toza? Un pays francophone. Bongo sko France. Biso kutui. Na na ezala ki biso RDC ezala ki deuxième pays francophone au monde après la France. Mais actuellement la RDC c'est le premier pays francophone. Mama, oyebi langue ezo servir ba tuna communication. Bozo so sola. Les lotan to lobi français ezali langue oyo nzambe apesi na baloposo mususu biso pe nzambe apesi biso ba langue ba kota na biso mais pona nini tozotika oya bi kongolo ba chiluba est-ce que ça la volonté na ndo lingaki chiluba ezala ezala volonté na ndo lingaki kongo ezala misa na volonté tata mokeli mais pona nini te totika la na ba valeur na biso to pesa yango lokumu on bondimi RDC ezala pays francophone donc RDC lokola za pays francophone. Les vrais français, ils sont en France. Donc, RDC, Azali, ils sont en donc, ils ont un gouvernement dans la France. Donc, ils sont en France. Ils sont en France. Donc, il faut tous aller en Oyabiso. Tout peut être valeur en Oyabiso. On peut faire sa valeur en Oyabango. Très bien. Alors, il y a un mot qui est en Oyabango. To kozo, to kozo bino lisusu mikolo ekoya pona ko décortiquer ko lobela yango na kati penza ya profondeur nyonso to simba nini ba wibo so ba kolanda ba simba nini matondo mingi na ne mama na biso mopanzi sango matondo pe na bandeko banso bozolanda biso eloko to koyebisa na bandeko to kokito simba biso banso to tala kaka mokili lolenge yango ekelami tata mokili akeli mokili akaboli mokili na bato na bato na baloposo na bango. Et bato na bato na baloposo na bango baza na bonzambe na bango. Lelo yo mindele bazo évoluer bazo se développer parce que baza na baza fier na christianisme na bango. Babelela ka milimo na bango, milimo ya misala ezo ko inspirer bango et bazo monisa misala. Lelo ba chinois, ba japonais, ba coréen, ba tunyoso kuna bango pe baza na bonzambe na bango. Bazo ko s'inspirer na milimo na bango, milimo na bazo ndibela milimo na bango ezo ko inspirer bango. Oyo baza nango posa yango bazo misalela barabe pe lolenge moko mais totale pa na biso bayindo biso moko bayindo awa lelo tondimi christianisme tondima christianisme lelo tozo kende 5 siècles nandamu depuis 1491 ti lelo toza deja na 5 siècles na bambulu na bamibungu so elandi likolo tondima christianisme mais évolution en Afrique exacte développement en Afrique exacte yango na tata mokeli na bolingo na bango epai na biso banso. Et pas la vie de la vie de la vie de Afrique, vie de s'en sortir de la vie de la vie de la vie de la vie de la politique, de la vie de la science. De la vie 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 de Matondo na yo na ndengo ndima ki penza ko loba iyo na invitation na biso na banzi ete toko zwa lisusu na mikolo ezali ko yapo na kubeta penza masolo na bozindo nyoso sino matondo na yo biso pe ko pesa quand même ata dende ko ba ko landa mbote bon biso pe toko zong cela bino na yambo matondo toko zong cela pe bande ko banso ba ye bazolanda biso matondo poso to tanga bande ko moko mi bale e ozala malamu te to pesa bande ko banso ba ye bazolanda biso mi bale ko ozala malamu te te wane ko luka to tanga bindo la bayindo banso to pesa ka bayindo banso ba mbote pe matondo ni matondo na bino. Matondo. Na bandi ete toko pousa na boye na Eteni Oya Tongo. Vous savez, je l'ai annoncé au début que cette tranche, ce morceau est subdivisé en deux parties. Entre-temps, on n'oublie pas que nous avons des rubriques à respecter. On va embrasser la deuxième partie. Nous allons parler à présent de la politique en RDC, la situation politique actuelle de la République démocratique.